Bonjour tout le monde. Happy Sunday to you. Pe bon dimanche nabino. My name is Bode Maxwell, Comment on a Bode Maxwell, the National Pastor, Winners Chapel International, pasteur national de l'Église Chapelle des Vainqueurs the International, Democratic Republic of the Congo. Yamboka République démocratique du Congo. It's my privilege for Et me c'est un privilège pour Nangai to reach you through this medium again. pour na koyeba na kote bino na nzela Today. ya medium oyo lisusu lelo. It doesn't matter what is happening around the world. Ezo ki pete nizali koselema na mokili lelo. Jesus Christ is still the Lord. Yesu Kristo atikali mokonzi. His lordship is unquestionable Et pe bokonzi na ye ekoki kozala indiscutable te. over all the earth. Likolo na mokili His mobimba. dominion, his lordship Domination na ye pe seigneurie na is ye unquestionable. ezali indiscutable. Jesus Christ is Lord. Yesu Kristo azali mokonzi. Hallelujah. Alléluia. Our prophetic focus remains the same for Cible the month of prophétique na March. biso etikali le même. Fight the good fight of faith. Combat le bon combat de la foi. And that's the book of 1 Timothy chapter 6 verse 12. Wana ezali na mokanda ya 1 Timothée chapitre Fight 6 the good verset fight 12. of faith Combat le bon combat de la and lay foi. hold on eternal life. Peye oyo bana kosimba oyo ezali bomoi na The seko. life of God is impossible for man Bomoi na Nzambe ezali impossible pona mutu outside of the realm of faith. na libanda ya kundima. The life of God Bomoi na Nzambe is unattainable ezali and atteignable. unreachable Pe ezali for atteignable man pona mutu outside na libanda of the realm of faith. ya kundima. Faith Kundima and faith alone pe kundima kaka is a passport ezali yango tezango to the bosinga. life of God. Mot de passe pona bomoi na Nzambe. So we're looking at understanding the healing power Tozomona oyo ezali comprendre la puissance in guérissante the anointing oil. dans l'huile d'onction. Today is an anointing service Lelo ezali culte d'onction. as directed by our father, Wana esili kopesama motinde pa papa na biso, Dr. David Oyedepo. Dr David Oyedepo. Amen. Amen. So we're looking at understanding the healing power Tozomona comprendre la puissance guérissante of faith. de la foi. Amen. Amen. Our anchor scripture, Pe likomi na biso ezali the healing power of in the anointing oil. la puissance guérissante dans l'huile d'onction. Understanding the healing power Comprendre la puissance in guérissante the anointing oil. dans l'huile d'onction. Our anchor scripture is the book of Mark chapter 6 Pe tozali kozwa buku na biso na Marc chapitre 6 verse 7. verset 7. And he called unto him the 12 Et pe abengaki ba 12 disciples na ye. and began to send them forth two by two Pe abandi kotinda bango 2 à 2. and give them power Pe kopesa bango nguya over unclean spirits. likolo ba esprit impur. And in verse 12 to 13 we read, Pe na verset 12 pe 13 and they tomoni. went out Pe bakendeki. and preached Pe bateyaki. that men should repent. Pe te bato bayeba na Now koyambola. verse 13 tells us Pe verset 13 ezali koyebisa biso what power he gave to them. nguya oyo apesaki And they bango. cast out many devils Pe bango babenganaki bademo and ebele. anointed with oil many that were Pe sick. bango bapakolaki bango mafuta And esante he bazala healed kobela. them. Pe babikisamaki. And they cast out many devils Pe babenganaki bademo ebele. and anointed with oil many that were sick Pe bango bayaki na kowendre ebele na bato bazalaki and maladi. healed them. Pe babikisaki bango. Jesus told them Yesu ayebisi bango. that Jesus gave them power Yesu apesi bango nguya over unclean spirits. likolo ya ba esprit And impur. the Bible told us Pe Bible yebisi they biso cast out many devils, ete bango babenganaki bademo ebele. anointed with oil those that were Pe sick, bango bawenyaki ebele na bazala and they kobela. were all healed. Pe bango banso So babikisamaki. from scripture, Na makomi tozali we can komona affirm toki and koaffirme declare pe kodéclare that there is healing power ete eza na nguya in the anointing oil. mpona kobikisa kati na It mafuta doesn't na epakolami. matter the disbelief of men. Ezokipe te baduki ya bato. It doesn't matter the naysayers. Ezokipe te bao bazali It kotiola. is true Ezali ya solo from the comfort of scriptures kouta kati na makomi that there is healing power ete eza na puissance in guérissante the anointing oil. kati na mafuta na epakwa. And we live in a kingdom of mysteries. Pe tozali kobika na royaume des mystères. We live in a kingdom of mysteries. Tozali kobika dans le royaume des mystères. It's the kingdom we are living in, God's kingdom. Royaume oyo tozali kovivre It's not the kingdom of senses. ezali royaume ya sens te. It's not the kingdom of letters. Ezali royaume ya balettre te. It is a kingdom of mysteries. Ezali royaume ya bamystère. God's kingdom Royaume ya Nzambe is not a kingdom of logic. ezali royaume ya logique It te. transcends logic. Yango ezali kotranscender logique. Yes, thank God for logic.
toto na nzambe mpo na But the logique kingdom of God transcends logic. mais royaume na nzambe ezali kotranscender The logique kingdom of God is far above logic. royaume na nzambe ezali au-delà ya The logique kingdom of God is a mystery. royaume na nzambe ezali mystère And because the book of Mark chapter 4 verse 11 tells us, parce que le livre ya Marc chapitre 4 And he verset 11 said unto them, pe yebisi bango unto you is given to know the mystery of the mpo kingdom na of bino God. epesameli no boyeba bamystère ya bokonzi na But nzambe unto them that are without, mais mpo na baye bazali libanda all these things are done in parables. nyonso esalemi en parabole But it is given to you mais epesameli bino to know the mystery of the kingdom of God. koyeba bamystère ya royaume na nzambe So we are living in the kingdom of mysteries, tozali kobika na royaume ya bamystère not in the kingdom of logic. ezali na royaume ya logique te Brethren, let me say to you again, balingami na biso bino biso lelo only mystery can swallow up mystery. bobele kaka bamystère nde ekiki komela logique Logic is Logique. no match for mystery. ezali égal te na bamystère Man, by understanding, moto par compréhension cannot find out God. akoki kotrouve nzambe te Man, by searching, moto na barecherche na cannot ye find out God. akoki kotrouve nzambe God te transcends logic. nzambe azali kotranscende logique God transcends reason. nzambe azali kotranscende raison The kingdom of God is far above logic bokondi na and reason. nzambe etombwami likolo koleka raisonnement na The balogique kingdom of God is a mystery. bokonzi na nzambe ezali logique The ezali anointing mystère oil, therefore, huile d'onction par is conséquent one of the mysteries of the kingdom ezali moko ya bamystère dans le royaume for the healing of the nations. opona kobikisama ya bikolo The anointing oil huile d'onction is one of the mysteries of the kingdom ezali moko ya bamystère kati na bokonzi na for the nzambe healing of the nations. opona guérison ya We banation read in the book of Matthew, chapter 15, tomoni yango na Matthieu chapitre 15 from verse 26 to 27. kobanda verset 26 kino na verset But 27 he answered and said, epe ayanoli mpe alobi It is not meet to take the children's bread and cast it to il n'est dogs. pas bien de prendre le pain des enfants et de le jeter aux petits chiens. And the Syrophoenician woman answered and said, Et la femme syrophénicienne ayanoli Truth, mpe alobi Lord. alobi Yet the dogs eat of the crumbs which fall from the master's table. mais les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur The maître. dogs eat of the crumbs alobi bambwa bazali kolia biteni ya mapa which ezali fall from the kokwea master's table. na mesa ya oyo azali maître na ye. So, brethren, balingami one of the mysteries for healing moko mystère mpo na guérison is anointing oil. ezali huile d'onction And here Jesus called healing yango wana yesu azali kobenga the guérison children's bread. oyo ezali guérison azobenga yango lipa ya bana. James chapter 5 verse 14 and 15 tells Jacques us, chapitre 5 14 à 15 Is anyone sick among you? alobi soki moto moko azali kobela kati na bino Let him call for the elders of the tika church. ete abenga bampaka lingomba Let them pray over him, babondela mpo na ye anointing with oil. mpe bayebana kopakole In the mafuta na name epakwa of the Lord, mpe na kombo na yesu and the prayer of faith mpe losambo ya kondima shall save the sick, ekoyebana kobikisa and the mobeli Lord shall raise him up. mpe nzambe akotelemisa ye If he has committed any mpe sin, soki asumukaki they shall be forgiven him. akolimbisama. Amen. Amen. If anyone sick among you, soki moto moko azali kobela kati na let bino him call for the elders of the tika church. ete ayebana kobeka bampaka Let them lingomba pray over him, bayebana kobondela mpo na ye anointing him with oil. bayebana kopakole mafuta na So the epakwa only oil of the anointing mpe la seule huile d'onction carries heaven's healing power ezali koporte kati na yango la puissance guérison for the du ciel healing of the individual pour la guérison de l'homme and for the healing of the et pour la nations. guérison des nations. So, but the question we are going to ask Mpe ourselves, motuna tozali komituna biso moko we said the anointing oil is a mystery. tolobi ete huile d'onction ezali The mystère. question is, what is a mystery? Motuna ezali sikoyo qu'est-ce que Because le we need to mystère understand, po ete esengeli tososola as far as God's kingdom is concerned, po ete aussi longtemps que le royaume de Dieu est when we concerné say mystery, ntango tozali koloba mystère what do we mean by mystery? tolingi kososola nini kati na We're not yango talking about magic. tozali kolobela magie te We're not talking about witchcraft. tozolobela mpe kindoki te We're not talking about voodooism. tozolobela te ke bapuissance ya We're not vodou talking about juju. tozolobela mpe te fétichisme We are talking about divine power. tozolobela nde puissance divine What is a mystery? oyo ezali mystère. Mysteries are divine secrets Mystère ezali ba secret divin embedded in scriptures. oyo esili kokangama kati na makomi They are inside the scriptures. efandisami kati na makomi They are encapsulated in the scriptures. ezali encapsulé kati na makomi They are embedded in the scriptures. ebombami kati na makomi. Amen. Amen. The book of Ephesians chapter 3 verse 1 to 5. Mokanda Ephésiens chapitre 3 verset 1 kino na It verset says, 5 for this cause I, Paul, the prisoner of Jesus Christ, azoloba à cause de cela moi Paul for le you prisonnier de Christ Gentiles, pour vous païens if you have heard of the dispensation of the grace of God which is given to me. si du moins vous savez appris quelle est la dispensation To de la you grâce were. de Dieu qui m'a été donnée pour vous. Now verse 3. Verset 3 c'est quoi? How that by revelation C'est par révélation
he made known unto me the mystery, que j'ai eu connaissance du mystère as I wrote aforetime, sur lequel je viens few d'écrire words. en peu de mots. whereby, Yango wana, when you read, tango ozali kotanga, you may understand my knowledge, en le lisant, vous pouvez In the vous mystery of représenter Christ, l'intelligence que j'ai du mystère de which in Christ. other ages Wana, was not made known unto the sons of il n'a men, pas été manifesté au Fils des hommes as it is now revealed dans les autres générations comme il a unto the été holy révélé apostles maintenant par l'Esprit aux and the saints apôtres prophets et les prophètes by the Spirit. de Christ. So we are talking about revelation Tozali koloba la révélation made known to the saints oyo epesameli by the basantu Holy Ghost. na nzela ya molimo That mosantu. is a mystery. Yango wana ezali mystère. Mysteries Mystère, ba Divine mystère. secrets Ezali ba secret na Nzambe. embedded in scriptures. Oyo ebombami kati na makomi. The book of Colossians chapter 1 verse 25 and 26. Mokanda ya Colossiens chapitre 1 verset 25 na verset Whereof 27. I am made a minister Yango wana nga nakomisemi moteyi according to the dispensation of God which is given unto me na nzela ya lotomo epesameli ngai to fulfill the epa na word of Nzambe God. mpo na bino mpo tineba na kotatola liloba na Nzambe. And what is that? Mpe ezali nini? Even the mystery Oyo ezali mabombami. which had been hid Oyo ezali ba mystère oyo ebombama. from ages and from Uta generations, bikeke. Pe but bikolo. now Mpe sikoyo. is made manifest Yango esili kozala manifeste. to his saints, Mpo na basantu. to whom God would make known what is the riches or the glory of this mystery among the Gentiles, À qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de ces mystères Which is parmi les païens, Christ savoir in you. Christ en vous, the hope of glory. l'espérance de la gloire. He said, even the mystery Albi atako ba mystère. which has been hid from ages and Oye from bombama generations. utabi keke. Amen. Amen. I mean, mysteries that have been hidden Nangi koloba ezali ba mystère from oye ages bombama and from generations, utabi keke. but are now revealed. Oye moni semi They are now sikoyo. made manifest to the Oye moni saints. semi sikopo na basantu. The anointing oil Mafuta ne pakolami. is one of those mysteries Ezali moko ya ba mystère that wana. have been hid from generations, Oye bombama utabi keke. hid for the ages, Utabi keke. but are now made Kasi manifest sikoyo etalisami. unto the saints. Epa na basantu. Mysteries, what Ba are they? mystère ezali nini? May not make sense to the natural mind. Ekoki kozala na sens te mpo na un homme naturel. Of course, if they make sense, they will not be mystery. Bien sûr, ceux qui yango ezali na sens They ekozala are su mystery mystère because te. they do not make sense to the natural mind. Ezali mystère po te yango ezali na sens moko te na miso They na are bato. hidden. Ezali caché. The hidden place of the power of God. Yango ezali caché mpo na ba puissance ya Nzambe. Mysteries are the hidden place of the power of God. Mystère ezali ba puissance cachée na Nzambe. They are unknown to the natural mind. Yango eyebani te na mayele na They are moto. unknown to the natural man. Yango ezali méconnu na The connaissance natural humaine. man will scoff at them. L'homme naturel akotiola The yango. natural man will laugh at them. L'homme naturel akoseka The yango. natural mind will discountenance them. L'homme naturel akoyeba na kosakana yango. The natural mind will disparage them. L'homme naturel ako mépriser yango. The natural man, L'homme naturel it will laugh them to scorn akoseka pe kotiola because yango. they don't make sense to him. Po te pona ye eza na sens moko te. But mysteries are the hidden place of God's power. Mais kasi ba mystère ezali esika ebomba melo ya puissance na Nzambe. I want someone to say hallelujah. Pe na ningi moto moko aloba alléluia. The book of Habakkuk chapter 3 verse 4, Mokanda ya Bakuk chapitre 4. and his brightness Et pe azali koloba was as a light. dans sa splendeur ezali ki He lokola had muni. horns Pe ezalaki coming na out maseke of his hand, kobima na maboko na ye. and there was a hidden, Pe ezalaki the na hiding nguya. of his power. Ezalaki na nguya oyo ezalaki kobomba na loboko na ezalaki Second kobima. Corinthians chapter 11 verse 3. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 3. 2 Corinthians 11:3. 2 Corinthiens 11 He verset said, but 3. I fear Alors toutefois, lest that by any means, alors par tous les moyens, as the serpent beguiled Eve through his subtlety, de même que le serpent séduisit Ève par so sa your ruse, mind should be corrupted for the simplicity je crains que vos pensées ne se that is in corrompent Christ Jesus. et ne se détournent de la simplicité à Ephesians l'égard de chapter 3 Christ. verse 8 to 11. Ephésiens 8 verset 11. Ephesians chapter 3 Ephésiens chapitre 3 verse 8 to 11. verset 8 à 11. Ephésiens Unto me. 3 8 à 11. Which am less than the least of all saints, À moi qui suis le moindre de tous les saints, is this grace given, cette grâce a été that I accordée should preach among the Gentiles d'annoncer aux païens the unsearchable riches les richesses incompréhensibles of Christ, de Christ and to make all men see et de mettre en lumière what is the fellowship quelle est la of dispensation the mystery
du mystère, which from the beginning of the world caché de tout temps had been hid in God, en Dieu, who created qui a créé all things by toutes choses Jesus Christ. par Jésus-Christ, The fellowship of the mystery. afin que les dominations, In verse 30 said, to the intent that now unto the principalities and powers afin que les dominations et les in autorités heavenly places might be known by the church dans le lieu céleste connaissent aujourd'hui par the l'Église manifold wisdom of God. la sagesse infiniment variée de Verse Dieu, 11, according to Verset the 11. eternal purpose selon le dessein éternel which he proposed qu'il a mis à in exécution Christ Jesus our par Lord. Jésus-Christ notre Seigneur. Verse 9 tells us, Verset 12 dit, and to make all men see what is the fellowship of the mystery, et le verset 10, il dit, afin de faire connaître à tout le monde la which from dispensation the de beginning l'Esprit, of the world qui a été cachée dès le had been commencement du hid temps, in God. a été cachée en Dieu, Which from the beginning of the world, verse 9, qui depuis le commencement, le had verset been 9, hid in God from the avait été beginning of the world. caché, avait été caché, The fellowship of the mystery avait été caché. has been hid in God from the La beginning, dispensation du mystère qui était cachée but depuis is le now temps made en Dieu, manifest through Jesus mais Christ. maintenant qui est manifesté en Christ Jésus. Hallelujah. Alléluia. So mysteries, Ba mystère, because they are mysteries, po te ezali ba they mystère, make no sense yango eza na sens te to the natural mind, pour un homme naturel. but they are the hidden place of God's power. Mais ezali esika puissance na Nzambe They are the ebatama. hidden place of God's power. Ezali esika nguya na Nzambe What are ebombama. mysteries? Ba mystère ezali nini? Mysteries are often validated by testimonies, Ba mystère ezali validé par des témoignages. manifested, Ezali manifesté. and you know, validated Pe ezali validé by testimonies. par les témoignages. That is what mysteries are. Yango ne ba mystère ezali. They are validated, Ezali validé. confirmed, affirmed, Ezali confirmé, affirmé. made valid, Ezali rendu valide. made potent Et ezali rendu puissant by testimonies. par les témoignages. So we're looking at the book of John chapter 10 verse 37 to 38. Yango tozote na Jean chapitre 10, 37 à 38. Jesus declared to the people, Yesu azali kodéclarer pa na if I bato. do not the works of my Father, Albi soki nasali misala papa na ngai te, don't believe me. bondima ngai te. But if I do, Mais soki nasali yango, though you believe not me, ata soki bondimeli ngai te, it is your duty to believe the ezali works, mosala na bino kondimela that you misala may know and believe po ete boyeba mpe that bondima the Father is in me and I in him. ete papa azali kati na nga mpe nga You kati may na ye. not believe. Bokoki kondima te, You may not believe. bokoki kondima te, You may not believe what I'm doing. bokoki kondima te oyo nazali kosala, You may not believe. bokoki kondima te. But if I'm doing the works of my Father, Kasi soki nazali kosala misala ya papa na it ngai is incumbent on you to believe. oyo ezali kopesa bino mosala And what bondima is the works of the Father? mpe mosala ya papa ezali nini? No man can heal the sick. Moto moko te kobikisa maladi, Only God can heal the sick. bobele nzambe kaka na kobikisa No one mobeli. can deliver the oppressed. Moto moko te ki kodélivre Only baoppressé, God can deliver the kaka oppressed. nzambe nde akoki kodélivre No one baoppressé. can cast out devils. Moto moko te kobenga na God bandoki, cast out devils. nzambe nde azali kobenga na bandoki. By the Spirit of God, devils are trampled Na upon. molimo na nzambe bandoki bazali We have the kofukama. authority in the name of the Lord Jesus Tozali na nguya na kombo na to Yesu trample on snakes and scorpions mpona and overcome konyata nyoka mpe nkoto all the powers of the enemy. mpe nguya nyonso monguna. And so you may not believe. Mpe okoki kondima te, You have your reasons for doubt. oza na baraison na mpona But if you see kodite. the work of God Mais being soki done, omoni mosala na nzambe it is kosalema, incumbent on you to believe. epesameli yo kondima. So testimonies validates the mysteries of the kingdom. Batémoignage ezali validé, ezo validé ba mystère na Mysteries nzambe. are validated by testimonies. Ba mystère ya royaume ezali validé par les Now témoignages. let's look a little bit at the origin of the holy oil of the anointing. Totala mwa muke origine ya huile Where did d'onction. they come from? Bisika nini ezali kouta? The anointing oil is an ordinance of God. Huile d'onction ezali motinda ya nzambe. The anointing oil is an ordinance of God. Huile d'onction ezali etinda ya nzambe. The book of Exodus, Na mokanda ya Exode, chapter 30, chapitre 30, verse 25 to 30. comme na verset 25 na verset 30. Exodus chapter 30, Exode chapitre verse 30, 25 to 30. verset 25 na verset 30. And thou shalt make it an holy oil, Tu feras avec cela une huile, an oil of holy ointment, une huile pour l'onction sainte, an ointment compound, composition de parfum, after the
art of the apothecary, selon l'art du parfumeur. it shall be an holy anointing oil. Ce sera l'huile pour l'onction sainte. And thou shalt anoint the tabernacle of the congregation therewith, Tu oindras la tente d'assignation et l'arche du and témoignage. the ark of the testimony, Et l'arche du témoignage. and the table of all his vessels, La table et tous les ustensiles. and the candlestick and his Le vessels, chandelier et les ustensiles de and the l'autel. altar of incense, L'autel de parfum. and the altar of burnt offering, Et l'autel de parfum. with all his vessels, L'autel des holocaustes et and the tous ses laver and ustensiles. his foot, La cuve et sa base. and thou shalt sanctify them, Tu sanctifieras ces choses that they may be holy. et elles seront très saintes. Whatsoever toucheth them Tout shall ce- be holy. Tout ce qui le touchera sera sanctifié. Whatsoever, Cependant, whether animate or inanimate, tu oindras Aaron et ses fils shall be holy. et tu le And verse sanctifieras. 30. Le verset 30. And thou shalt anoint Aaron and his sons, Tu oindras Aaron et ses fils and consecrate them, et tu le sanctifieras that they may minister unto pour me qu'ils soient à mon service dans le in the sacerdoce. priest office. Dans le sacerdoce. So the anointing oil is an ordinance of God. Oui, l'onction ezali ordonnance ya And Nzambe. from scripture we see, Pe na makomi tozali komona whatever the oil touches, nyonso oyo mafuta yepakwe kosimba. whoever the oil touches, Epe moto nyonso oyo mafuta nepakwe is kosimba holy. ekomi ya kosantisama. Whatever it touches, Nyonso oyo ezali kosimba, whoever it touches, nyonso ezali kosimba is untouchable. ekomi That intouchable. is the meaning. Wana ezali Whatever signification. it touches, Nyonso mafuta nepakwe ezali whoever it kosimba. touches, Nyonso oyo ezali is kosimba separated, ezali séparé, dedicated, ezali dédié, sanctified ezali sanctifié for the Lord. pona Nzambe. That is the holy oil of the anointing. Yango ne ezali huile d'onction sainte. And it is a forever ordinance. Epe yango ezali ordonnance pona It is libela. an ordinance for all ages. Ezali ordonnance pour tous les âges. Exodus chapter 30, verse 31. Exode chapitre 30 verset And 31. thou shalt speak unto the children of Israel, saying, Abi yo kolobela bana Israël pe kolobela. This shall be an holy anointing oil Oyo kozela mafuta ne pakwa esantisama. unto me throughout all generations. Pona bino pe bikeke na bino nyonso. Throughout your generations, Pe pona bikeke na bino nyonso. it shall be Ekozala an holy anointing oil mafuta na pakwa oyo esantisama. throughout all generations. Pona bikeke nyonso. The book of Ecclesiastes chapter 3 verse 14 tells us, Mokanda Ecclésiaste chapitre 3 I verset 14 know ekoloba. that Ngai na yebi. whatsoever God doeth, Ete nyonso oyo Nzamba it shall asalaka. be forever. Ekozala pona libela. Nothing shall be put to it, Eloko moko te kobakisama. nor anything taken from it. Pe eloko moko te bakolongola. And that God doeth it, Pe Nzamba azali kosala. so that man should fear before him. Po ete moto ayeba na kobanga ye. God did it, Nzamba asalaki yango. and it is holy, Pe eza and it kosantisama. is forever. Pe ezali pona libela. Ordained for generations. Pe yango ebongisami To pona bikeke. generations. Pe bikeke nyonso. Now, the anointing destroys yokes and set the captives free. Sikoyo mafuta ne pakwa ezali kobuka minyololo pe ezali That kokambola is bakangemi. true from the standpoint of scriptures. Pe yango ezali ya solo uta kati na makomi. The anointing destroys yokes Epakolema ezali kobuka and minyololo. set the captives free. Pe ezali kokangola bakangemi. So today, Lelo expect that whatsoever represents a yoke in your life yebana kosatandra ke nyonso ezali minyololo na shall vie be na yo. destroyed Ekobebisama. by the power of the anointing. Na nguya ya mafuta ne I will pakwa. counsel you to hold around you Nakoyeba nakopesa your yo bottle toli. of anointing Oyo oil. nakosimba mafuta butena ya huile d'onction. Whatever represents yoke in Nyonso your ezali life ko representer minyololo na shall vie be na yo. destroyed today. Ekobebisama lelo. In the name of Na Jesus, kombo na Yesu. every captive shall be set free. Mokangemi nyonso akokangolama. Every captive shall be set free. Mokangemi nyonso akokangwama. Everyone held in captivity of the Moto devil nyonso akangami pa na Satana. shall be set free. Akokangolama lelo. Everyone held in captivity of the devil Moto nyonso akangemi shall be liberated. ya kozala libéré. Second Chronicles chapter 22 Deux Chroniques chapitre 22 verse 7. verset 7. And the destruction of Ahaziah Et par la volonté de Dieu. was of God Alobi ye azali po na by Nzambe. coming to Joram. Ce fut pour sa ruine. For when he Ahaziah was come, s'est rendu auprès de he Joram. went out with Jeroham Lorsqu'il fut arrivé, against Jehu, il sortit avec the son Joram of Nimshi. pour aller au devant de Jéhu. How can you come against someone Comment est-ce that que the Lord has avec une anointed? personne que Dieu a God oint? had anointed Jehu Dieu avait oint Jéhu to cut off the house of Ahab. pour pouvoir détruire la maison d'Akab. Today,
aujourd'hui God has anointed us nzambe asili to kopakola biso na cut mafuta off every work of wickedness mpona koyeba na kobebisa in misala your nyonso moyini na vi na life. yo Whatsoever does not stand for God, nyonso oyo ezali kosanzola nzambe te whatsoever does not represent God, nyonso oyo ezali korepresente nzambe te whatever does not glorify Him, nyonso ezali koglorifie ye te today, lelo by the power of the anointing, na nguya ya mafuta it shall nepakwa be destroyed. I ekobebisama don't care what it is. nazokipe te I ezali don't nini care when it started. nazokipe te I ntango nini don't care the ebandaki origin of it. nazokipe te origine na Neither do I yango have any regard for the power behind it. nazokipe te nguya mpe ezali nsima na There is a yango power I know. me eza na nguya oyo ngai It nayebi is God's power. eza na nguya na It is nzambe resident in the holy anointed oyo oil. ezali kofanda kati na huile It d'onction destroys ezali every kobebisa work of the devil. misala nyonso ya For satana this purpose, the scripture na told us, ntina oyo nde the makomi ezali Son kolobela of God biso was made mwana manifest na nzambe abelemaki that it might destroy the po works ete of the bana devil. kobebisa misala na satana So the question we are going to ask ourselves motuna is this: tokomituna biso ezali nini what is in the anointed oil that heals? nini yango ezali kati na huile d'onction ezali What is kobikisa there in the anointed oil? nini yango ezali Okay, kati so na let me huile d'onction believe you, Pastor, that the anointed oil, there is healing power in the anointed oil. pe tika tunalaba pe ya solo ezali na puissance qui But reste dans l'huile what is in d'onction the anointed oil that heals? mais nini yango ezali kati na huile d'onction ezali kobikisa Number one, ya liboso the Spirit of the Lord that heals. ezali molimo na nzambe oyo All ebikisaka manner of sickness maladi ya lolenge and nyonso all manner of disease mpe bokono ya lolenge nyonso is in the anointed oil. yango nde ezali kati na The huile d'onction Spirit of the Lord. esprit ya nzambe The Spirit of the Lord that Esprit heals ya all Nzambe, manner of ezali sickness. kobikisa Now, I need to tout let you genre de know, maladie. wherever the Spirit of the Lord is, nalingi yebeke bisika There is nyonso molimo na liberty. nzambe ezali eza na liberté wherever the Spirit of the Lord is, bisika nyonso molimo na nzambe there is ezali healing, there is eza na liberty. guérison eza na The liberté book of 1 Samuel, chapter 16, mokame ya 1 Samuel chapitre verse 16 13. verset 13 1 Samuel 16, verse 1 13. Samuel 16 verset Then 13 Samuel took the horn of oil Samuel prit la corne d'huile and anointed him in the midst of his brethren. éloigné au milieu de ses frères And the Spirit of the Lord came upon David l'esprit de l'Éternel saisit David from that day forward. à partir de ce jour So Samuel rose up et dans la suite Samuel s'éleva and went to Ramah. et s'en alla à Rama. Luke chapter 4, Luc chapitre 4 verse 14, verset verse 14 18, verset 18 verse 36, verset 26 and verse 40. et le verset 40 And Jesus returned in the power of the Spirit et Jésus retourna par la puissance du into Saint-Esprit Galilee. en Galilée And there went out a fame of him et sa renommée s'est répandue through all the region round about. dans tous les pays d'alentour. Verse 18. Le verset 18. The Spirit of the Lord is upon me, Jesus L'Esprit du said, Seigneur est sur moi, dit because he Jésus. has anointed me, Parce qu'il hallelujah, m'a oint, to alléluia, preach the gospel to the poor. pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. He has sent me Il m'a envoyé to heal the brokenhearted, pour guérir ceux qui ont le cœur to brisé, preach deliverance to the captives, pour prêcher la délivrance aux captifs and recovering of sight to the blind, et le recouvrement de vie aux aveugles, to set at liberty them that are bruised. pour libérer ceux qui sont The captifs. Spirit of the Lord is upon me, L'Esprit du Seigneur est sur moi because he has anointed me parce qu'il m'a oint to preach the gospel to the pour poor. annoncer une bonne nouvelle aux He pauvres. has sent me to heal the Il m'a brokenhearted, envoyé pour guérir ceux to qui ont le preach cœur brisé, deliverance to the captives, and the pour opening prêcher la of délivrance sight aux, to the aux blind, captifs, pour le recouvrement de vie aux to aveugles set at liberty et pour libérer them that are bruised. ceux qui sont affligés. Verse 38, Verset 38, verse 36. verset 36. And they went, and they were all amazed, Tous furent saisis de stupeur and spake among themselves, et saying, ils se disaient les uns aux autres, what a word is this? quelle est cette parole? For with authority and Il power commande avec he autorité commanded the unclean et spirit, puissance aux esprits impurs and they came out. et ils sortent. And verse 40. Verset 40. Now when the sun was setting, Après le coucher du soleil, all they that had any sick with tous ceux divers qui avaient des diseases malades atteints de diverses brought maladies them unto him, les lui amenèrent. and he laid his hands on every one of them Il imposa les mains à chacun d'eux and healed them, et il les guérit. and he healed them, Et il les guérit. and he healed them. Et il les guérit. And Jesus said, Et Jésus dit, as my Father has sent me, "Alabi ndenge papa atindi ngai, so send I you. ngai mpe natindi bino." So wherever you are today, Bisika nyonso ozali under lelo the sound of my voice, na se na mongongo na ngai, I don't know by what medium you are looking at me today, nayebi te par quel médium ozali but kolanda I ngai, know even right now, me ngai nayebi atako sikoyo where you are, bisika kaka yo ozali, the healing power of God is present. la puissance guérissante de Dieu est The présente. same power La même puissance that manifested through Jesus, oyo etalisamaki na bomoi na the Yesu, same power nguya wana is kaka present today. ezali présent lelo. The same power La même puissance is present today ezali présente to lelo set you free, mpona kokangola to yo, raise you up,
Pona kotelemisa from yo. that bed of affliction. Na mbeto ya maladi wana. Satan has no right to keep you bound. Satan azali na droit te ya kokanga yo No na se. demon has any right to keep you bound. Demo moko te azali na droit ya kokanga yo na Even se. you have no right to remain bound. Atako yo moko poza na droit te ya So kodemera by the captif. Spirit of the Lord, Yango wana par l'esprit du you are Seigneur. healed today. Yo bikisami You lelo. are set free today. Yo kanga wana milelo. You are delivered today. Yo zali delivré Your lelo. yoke is broken today. Minyolelo wana baby Your sami lelo. bondage is shattered today. Servitude na yo baby sami In the lelo. name of Na Jesus. kombo na Yesu. Amen. Amen. What is the anointed oil? Qu'est-ce qu'il y a dans l'huile d'onction? Number 2, Yami bale. the power of God that sets free from all oppressions of the devil. La puissance de Dieu qui libère de toute Is oppression the du anointed diable. oil. Ezali dans l'huile d'onction. God's power. Nguya na nzambe. God's power Nguya na nzambe. that sets free from all oppressions Oyo of the ezali devil. kokangola biso de toutes les oppressions du diable. Is the anointed oil. Ezali kati na huile The d'onction. book of Mark, Mokanda na Marc, chapter 6, chapitre 6, verse 7, verset 7, and verses 12 to 13. puis verset 12 à 13. Mark, chapter 6, Marc, chapitre 6, verse 7, verset 7, and verses 12 to puis 13. verset 12 à verset And he 13. called unto him the Alors 12, il appela les 12 and began to send them forth et il commençait à les envoyer by 2 and 2. 2 à 2 And he gave them power. en leur donnant I want somebody to say power. pouvoir. On a ligné le bas pouvoir And he gave them power et leur donnant le over pouvoir unclean spirits. sur les esprits impurs. Verse 12. Verset 12. And they went out Ils partirent and preached that men should et ils repent. prêchèrent la repentance. And verse 13. And they Verset cast out 13. many devils Ils chassaient beaucoup de and démons anointed with oil many that were sick. et ils oignaient d'huile beaucoup And de healed malades them. et ils les They guérissaient. cast out many devils. Ils chassaient So beaucoup de even démons. right now, Atako sikoyo that marine spirit esprit marine wana that is troubling you, oyo ezali kotrouble yo I cast it out. na bengani yango sikoyo Right now, sikoyo that marine spirit, esprit marine wana I cast it out. na bengani yango Right now, sikoyo that familiar spirit esprit familier that wana have oppressed men in your generation oyo through the ezali ages, kopresse bato na famille depuis des générations that's a spirit esprit wana that frustrated your parents, oyo efrustra baparent na yo made their life a living hell. oyo ekomisa bomoi na bango neti And right lifelo now, they are kept on doing the same with your life. sikoyo ezali kotalisama na bomoi na I yo cast them out na bengani yango in the name of na Jesus. kombo na yesu The same spirit le même esprit that perpetrated affliction, oyo ezali koperpétue a affliction peculiar affliction in your family, oyo ezali une affliction particulière from dans votre famille generation to de generation to génération en generation. génération de génération en I génération stand here right now in the natelemi name awa of Jesus, sikoyo na kombo na yesu and I declare them mpe na bound. deklare yango nyonso In the name ekangami of Jesus. na kombo na So yesu right now, sikoyo every spirit of oppression esprit nyonso ya oppression is destroyed. ebebisami Listen to me. We have the power in the name of Jesus yokamelanga toza na nguya na to kombo na cast yesu out every unclean mpo spirit, na kobengana baesprit ya mpiri nyonso whether spirit husband or ezala spirit mari de wife, nuit femme de nuit whatever name they call it, kombo nyonso bakoki kobenga spirit yango of infirmity, we have the esprit authority to cast d'infirmité it toza out na nguya ya kobengana yango in the name of Jesus. na kombo na yesu Many years ago, very bambula many years ebeleleki ago, bambula a ebeleleki young man was held by the spirit of infirmity. elenge mobali moko azalaki captivé par He was l'esprit moving from d'infirmité sickness to sickness, from disease to disease. azalaki kotraverse d'une maladie à une autre d'une infirmité à We une thought it autre was a medical case. tokanisaki ezalaki ka moko So médical medical solutions alors basolution médicale was sought again and again and again. yango ezala epesemelaki But encore the et encore affliction remained the same. kasi affliction tikalaki le même Because you can't use the medicine po te okoki kosalela kisi te for headache to heal tuberculosis. ya moto mpasi mpona guérir tuberculose You cannot use the medicine okoki kosalela kisi te for stomach ache mpona mpasi estomac to heal cancer. mpona kobikisa It cancer is not possible. ezali impossible So when the oppression of the devil held this young man bound, ntango oppression ya satana ekangaki elenge we mobali didn't know wana it was spiritual. We thought it was medical. biso toyebaki te ezalaki spirituel And toyebaki we ezalaki wasted médical money on medical solution. mpe toyebaki na kobimisa mbongo ebele mpona A solution very médicale elusive medical solution. tolukaki basolution médicale moko beaucoup plus Until avancée the day the demons manifested kino mokolo oyo démon se and they were manifestaki cast out.
pe abengama So laki. every demon that have manifested in your life, Yango wana démon nyonso zali ko se manifester na vie na yo. every demon that have manifested in your family, Démon nyonso zali ko se manifester na famille na yo. every spirit husband and spirit wife, Esprit ya mari de nuit pe femme de nuit. every marine spirit afflicting you, Esprit ya mai nyonso zali ko affliger vie na yo. every spirit of non-entity Esprit operating in your nyonso. family line, Ya nkuku zali ko opérer na famille na yo. the spirit that said no one will raise up the head in your family, Esprit wana zali ko loba moto moko te ko tombola mutu na liboto na yo. the spirit that has kept everyone down, Esprit nyonso zali ko kitisa moto everyone nyonso. crawling. Moto nyonso zali ko No nguluma. one has been able to make a headway. Moto moko te asile ko matya mutu. Today, Lelo. by the power of the Na anointing, nguya kati na that mafuta ne pakwa. spirit shall be cast out. Esprit wana ezali ko benganama. That spirit shall be cast out. Esprit wana ezali ko Listen, benganama. don't be afraid. We have the Yoka authority of kobanga scripture te. Tozali na témoignage in the kati na name of makomi. the Lord Jesus Na kombo na Yesu to Kristo. cast out every sin. Pona ko bengana milimo nyonso So we're kati na talking about the babeli. power of God that sets free from all oppressions of the devil. Tozali kolobela nguya na nzambe ezali kokangola toutes les oppressions du diable. James chapter 5 verse 14 and 15. Jacques 5, 14 et Is 15. anyone sick among you? Azali koloba soki moto moko azali Let malade him call kati for na the bino. elders of the church. Abenga bampaka kati na Let them libomba. pray over him and Peba na anoint him kobondela with pona ye, oil peba na in kopakole the mafuta name na of the pakwa. Lord. Pe na kombo na Yesu. And the prayer of faith Pe lo sambo na kondima. shall save the sick. Ekobikisa mobeli. Even if he has committed any sin, Pe atako soki asumukaki. it shall be forgiven him. Akoyeba na kolimbisama. What is the anointing oil? Nini yango ezali kati na lui The l'onction. seal of exemption. Ezali so ya exemption. Exemption from all evils. Exemption na mabe nyonso. The seal of exemption. Ezali so ya exemption. Exemption from all evils. Exemption na mabe nyonso. In our lifetime, Na bomo na biso. we are experiencing a pandemic for the first Tozali time. ko expérimenter pandémie moko ya moyini. The World Health Organization Organisation mondiale ya santé. took its time Yango ezwi tango na to yango. watch this disease Pona kotala maladi oyo. that emanated Oyo esili kouta. from a province of China. Kouta na province moko na Chine. Watched it Bango batali yango. move over to the rest of Yango ezwi ko katisa. Southeast Asia Eke dans banzani na Sud Asie. and then to Europe Pe mati na Europe. and then crossed over to America Pe kati si na Amérique. and then began to manifest in Africa, Pe bani ko se manifester na Afrique. Oceania, Na Océanie. Australasia. Na Australie. This disease began to manifest Maladi everywhere. wana ezali ko se manifester bisika The nyonso. World Organization observed. Organisation mondiale ya santé They ezali ko didn't call it a observer. pandemic when it was Babengaki ravaging yango China. pandémie te tango banaki na Chine. They didn't even call it a pandemic when it got to Europe. Babengaki yango te pandémie tango They mati na didn't call Europe. it a pandemic when it got to Babengi Australia. yango pandémie te tango ki na Australie. They didn't call it a pandemic when it got to America. Babengi yango pandémie te tango ki na Amérique. But when it breached Africa, Tango ekoti na Afrique. the World Health Organization Pe Organisation mondiale ya called santé. this a global pandemic. Babengi yango pandémie The mondiale. first one in our generation. Pour la première fois dans la génération na biso. The last time there was a pandemic La dernière fois ezalaki na pandémie. was 1918, Ezalaki dans the Spanish 1880. flu, Wana ezalaki la peste the Spanish espagnole. influenza. Wana ezalaki la peste espagnole. Over 50 million souls died. Plus de 50 millions d'âmes Over ekufaki. 50 million souls perished. Plus de 50 millions d'âmes But ekufa. now, Kasi sikoyo in our lifetime, na vie na biso we oyo have lelo. seen the beginning. Tomoni ebandeli. Nobody can tell the end. Moto moko tiki koloba suka. I tell you this. Pe na yebisi bino boye. Listen to me now. Yokamelanga sikoyo. There will be people Ekozala na bato. that you never can imagine Oyo ko imaginer te. that will fall victims. Oyo bango bakokweya victime. Great powers Ba oyo batonise mina will be nguya. humiliated. Bango bakozala Those humilié. who speak as if they are God, Bayo balobaka lokola bazali God will banzambe. humiliate them. Nzamba ko humilier bango. those who live as if there is no God, Bayo oyo babika ka ukanisa kutu nzamba those who azali te. live as if all the powers in the world belongs to them. Bayo oyo babika ukanisa kutu nguya I nyonso say this to kokeleseli you and you bango. take it from me. Na yebisi bino boye po God is bokanisa going to yango. bring them to their knees. Nzamba kofukamisa bango. But Jesus said, Kasi Yesu alobi. hallelujah. Hallelujah. God said, Nzamba alobi. but unto you that seek my name, Kasi pona bino bato oyo bazali unto kopela you kombo na that know ngai. my name, Bino bayo boyebi shall the kombo na Son of ngai. righteousness arise Oze le soleil de la justice with healing in his kotomboma. wings. Pe koyeba na kotomboma Unto na you that guérison na know my mapapu na ye. name, Pona bino bayo shall the boyebi Son of kombo na righteousness ngai. arise Le soleil de la justice with healing in his kotomboma. wings. Avec la And guérison you sur will ses ailes. go forth Pe bino bokoyeba na and you will kopika. grow up Pe bino bokosote. as a calf over the stall. Lokola Let me go from verse 1, Malachi chapter 4, verse 1. Malachi chapitre Because 4 this is verset the word of 2. the Lord. Pote yango neze He loba na said, Nzambe. for behold, Petala na the verset day 1. cometh, Quand voici le jour and the vient. day is here, Pe
Pe mokolo yango yango that shall burn as an oven, ardent comme une and fournaise. all the proud. Abi tous les hautains. Take it from me, Abi bon kanisa all the ngelo. proud, Tous les hautains. all them that speak as if they are Bato God. nyonso bala bakonzi Yea, comme and all Nzambe. that do wickedly shall be Et tous les stumbled. méchants seront comme la And chambre. the day that cometh shall Le burn them jour up. qui vient les So embrasera. expect that some people will fall. Et bon s'attendre que They will bato fall bakokwea. victim of this thing because of the Bakokwea pride of their victime heart. likambo oyo mpona orgueil na mitema Say the na Lord of bango. hosts. Dit l'Éternel He des shall not armées. lead them neither root nor Ne leur branch. laissera ni racine ni rameau. But oh, hallelujah. Mais alléluia. But unto you that fear my Mais pour name vous qui craignez mon nom, shall the Son of Righteousness se arise lèvera le soleil de la with justice. healing in his wings. Et la guérison sera You sous ses will ailes. go forth. Vous sortirez You will grow up et vous sauterez as a calf for the comme storm. le veau d'une You étable. will go forth. Vous sortirez, You will grow up. vous sauterez, You will go forth. vous sortirez, You will grow up vous sauterez as a calf for the storm. comme des veaux. So congratulations. Alors félicitations. This is your appointment Ezali rendez-vous with na yo divine promotion. avec la promotion This divine. is appointment Ezali rendez-vous na yo with divine lifting. avec l'élévation For divine. where men are cast down, Tango bato bazali for kokweisama. you shall say, Bona yo there koloba. is a lifted up. Eza na botombwami. So the holy honor, the anointing Yango wana huile d'onction is sainte. the seal of exemption Ezali le sceau from d'exemption all evils. de tout mal. We had the assurance of God's Toza word na assurance kat na makomi. that at destruction and a famine, Ete destruction na you famille. are exempted. Ekozalaka si yo The exempté. book of Revelation, chapter 5, Mokanda ya Apocalypse Verse chapitre 5. 5. Verset 5. Revelation chapter 5, Apocalypse 5. and verse 5. Verset 5. He said, Alobi. Revelation chapter 6, verse 6. Apocalypse 6, verset 6. Revelation 6, 6. Apocalypse 6, Hallelujah. verset 6. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. And I heard a voice in the midst of the four beasts saying, Et j'entendis au milieu de 4 êtres a vivants measure of wheat for the une penny, voix qui disait une mesure de blé 3 pour un denier measures of barley for the et penny. 3 mesures d'orge pour un You denier. can do anything, Okoki kosala but lokomote. see that you hot not the oil. Mais ne fais point mal de Don't ne fais hot point the de mal wine. à l'huile et au You vin. can hurt anyone, Okoki kosimba moto but nyonso. don't hurt anyone that Kasi has the oil on his head. Kosala mabete na moto azali na mafuta This likolo na was ye na a wino. message to the angel of death. Oyo ezalaki message pour l'ange Don't de la mort. touch anyone with the oil. Kosimba moto te oyo azali na mafuta likolo Don't na ye. touch anyone with the wine. Kosimba moto te azali na wino Don't kati na touch ye. the oil. Kosimba mafuta Touch te. not my anointed. Kosimba mopakoli na And do my nanga te. prophets no Mpe harm. kosala mabe te He led them from nation to mosakoli na ngai. nation, Bakendaki na from bikolo one na kingdom to bikolo. another. Mpe na bokonzi na He bokonzi suffered no mosusu. man to do them wrong. Atikaki moto moko te asala Yea, he mabe. reproves kings for their Mpe sakes. beki na kopamela bakonzi na ntina na What bango. did he say? Alobi nini? Touch not my anointed, Kosimba te mopakolami na ngai. and do my prophets no harm. Mpe kosala mabe te When they epai na were mosakoli na few, ngai. when they went from one nation to Bango another, bazalaki moke ntango bakendeki na bikolo from one mosusu. kingdom to another Mpe na people. bokonzi mosusu mpe na bato mosusu. The book of Psalm 105, verse 13 to Mokanda ya Psaume 15. 105 verset 13 à 15. When they went from one nation to another, Ntango bakendeki na mikolo moko mpe from mosusu. one kingdom to another Na people, bokonzi mosusu mpe na bikolo na he bato mosusu. suffered no man to do them wrong. Atikaki moto moko te asala bango mabe. Yea, he rebuked kings for their sakes, Yebeki na kopamela bakonzi mpo na ntina na bango. saying, touch not my anointed, Koloba kosimba mopakoli na ngai te. and do my prophet no harm. Mpe kosala mosakoli na So ngai mabe the te. only oil of the anointing Mafuta na pako is esantisama. a seal of exemption. Ezali ndanga mpo na The exemption. only oil of anointing Mafuta na pako is a esantisama. seal of exemption. Ezali ndanga mpo na exemption. Somebody will be asking me, Moto Pastor, moko kotuna ngai pasteur. is there such a thing as exemption? Est-ce que ezali eloko moko In lenge the wana mpo na face exemption? of a global pandemics? En face ya pandémie How mondiale can you oyo. be talking about exemption? Lolenge nini nyokoloba I exemption? say this to you. Nalobi yo mpo na yo. There is exemption Eza from na evil. exemption mpo na yo. I can tell you this Nakoki koyebisa with bino all boye. boldness and evidence of scripture. Avec évidence kati na makomi. There is exemption from evil. Eza na exemption de tout The mal. book of Psalm 191, Na Psaume 91. Psalm 91 verse 3. Psaume 91 verset 3. Okay, let's go from verse 1. Tobana na verset 1. He that dwelleth in the secret place of the Most High Abi celui qui demeure sous l'abri du shall Très-Haut abide under the shadow of the repose à l'ombre Almighty. du Tout-Puissant. I will say of the Lord is my refuge and my J'ai dit de fortress. l'Éternel, mon My refuge et ma God, in whom will I forteresse. trust. Mon Dieu en qui je me confie. He will deliver you from the snare of the Car c'est fowler lui qui te délivre du filet de and from the l'oiseleur, noisome pestilence. de la peste et de ses He will ravages. cover you with his feathers, Ah, il te couvre, il te and couvrira under de his ses wings plumes. shalt thou trust.
Et tu te trouveras un refuge sous ses His ailes. truth is a shield and a buckler. Sa fidélité est un bouclier. You will not fear the terror that Et une flies cuirasse. by Tu ne day, craindras ni la terreur de la nor nuit, the arrow that flies in ni la darkness, flèche qui vole le jour, nor the destruction that wastes at ni la noonday, peste qui marche dans les ténèbres, nor the pestilence that walks at ni la noonday, contagion qui frappe en nor plein the midi, pestilence that walks in darkness, ni la contagion nor the destruction that wastes at qui noonday. frappe en plein midi. Now, if you don't know the meaning of pestilence, Abi soko yebi tina ya that's a contagion te, pandemic. ezali pandémie. That's a pandemic. Ezali pandémie. Another word for pandemic is pestilence. Abi mo mususu pona You will pandémie not fear ezali the pestilence of contagion. darkness, nor the destruction that wastes at noonday. Yo koyeba na kobanga te peste ezali kosalema na 1,000 shall fall at your side, Abi 1000 tomberont à ta gauche 10,000 at your right et 10 hand. 000 à ta droite. It shall not come near you. Tu ne seras pas You will atteint. only see with your eyes. I say the recompense of the Abi wicked. de tes yeux seulement tu Because you regarderas et have tu made the feras la Lord your rétribution refuge, the des Most méchants. High your habitation. Car tu es mon refuge, No ô Éternel. evil shall Tu befall fais du très haut ta you. retraite. No score shall come Abi, near your aucun dwelling. malheur ne t'arrivera. He will give his Aucun fleuve angels n'approchera charge de ta over tente. you Alabi, car il leur to donnera keep you ses in all anges of your de ways. te On garder their dans hands they toutes shall tes bear you voies. up, Ils te porteront sous les mains. so that you will not dash your foot against De any peur que ton stone. pied ne heurte contre You will une tread pierre. upon the lion and the adder, the young Alabi, lion tu and the marcheras sur serpent. les lions, sur la You will spique. trample on the foot. Tu fouleras les lionceaux et les dragons. Is that because he cleaves to me in love, I will deliver him. Alabi, il va que bolingone I will rescue him because he knows my name. When he calls upon me, I will answer him. Alabi, puisqu'il m'aime, je le délivrerai, I je will le be with them in protégerai trouble. I will puisqu'il rescue connaît him mon and nom. honor him. With long life, I will Il satisfy him. m'invoquera et je lui répondrai. And Je show serai avec him lui. my Je salvation. le rassasierai de longs With jours long et life, I je will lui satisfy ferai him. voir mon salut. And show him my Je le salvation. ferai voir mon salut. Shout hallelujah. Gang alléluia. So with you, God has a covenant of long life. Alabi, na biso nzambe aza na alliance pour une longue vie. Coronavirus, therefore, Coronavirus yango wana is too small ezali moke makasi to koleka abort the plan of God for your life. mpona kofaire avorter plan nzambe na vie na yo. Coronavirus is too Coronavirus. inconsequential Ezali ata na ntina moko te to abort the purpose of God for mpona your life. kofaire avorter le plan de Dieu pour ta God vie. said, Nzambe alobi ever before coronavirus became coronavirus, yambo te kutu coronavirus ekoma with long coronavirus life I will satisfy alobi you na kotondisa yo na bomo ya and show molai you my salvation. mpe na kotalisa yo So you sali na have a ngai. seal of exemption Oza na so ya exemption because of the divine mandate upon your life, po ete eza na mandat divine na vie na yo, a mandate of long life. ezali mandat ya longévité. And blessed is he that believeth. Mpe apambolama moto For oyo there shall andimi be a performance of those things that the mouth of the Lord po has ete spoken. ekozala na bokokisi eme maloba oyo nzambe alobi You likolo na have ye. no right as a child of God to Yo fear oza what na others droit te en fear. tant qu'enfant de Dieu ya kobanga oyo bato bazali You kobanga. have no right as a child of God Oza na droit te en tant qu'enfant de to be Dieu afraid the way others are afraid. kobanga lolenge ya bato mosusu bazali kobanga. You have no right to run when they are running. Oza na droit te ya kokima oyo bango bazali You kokima. have no right to be fearful when they are fearful. Oza na droit te ya kobanga mpe Their kolenga oyo bango fear bazali is kolenga. not your fear. Their terror is not your terror. Kobanga na bango ezali kobanga na yo te, terreur na bango I ezali terreur na can yo te. never forget this experience. Nakoki kobosa na te experience My oyo. wife, Mwasi na ngai she went to the market akendaka na wenze to buy stuff mpona kosomba biloko. some 25 years ago, Esali à peu près 25 ans. about 26 years ago. À peu près 25 ou 26 ans. And she got to the market. Pe ya koti na wenze. As soon as she got to the market, Wana koteki na she wenze. saw everybody running at a skater. Akomi komona bato kokima lolenge nyonso. You know, people who displayed their wares to sell suddenly began to pack it up. Pe amoni bato oyo batambaki te biloko na bango bakomi kokanga. Those who opened their shops began to lock it up. Bayo bafungolaki bashop na bango babandi kokanga yango. Those who came to buy were running for their Baye oyo lives. bayaki kosomba biloko bakomi kokima po te And babikisa they bongo were na all bango. saying that a very violent madman had entered to the market. Pe bazoganga oh moto aliboma ya kanda koti This kati wenze. violent madman destroys. Moto aliboma na kanda He abwebisaka. injures. He cuts people with cutlass. Azokisaka na Stabs machete. people with knife. He can do Ye anything to azokisaka na anybody. mbele akokosala So nyonso na people mabe were running nyonso. for their lives. Pe bato bazala kokima babikisa vi na bango. Out of fear, she also began to run. Kati na kobanga ye pe bandi kokima. She just entered in one direction as she was running. Na direction na bazali kokima ke kokutana na mutu. You will love to hear this. Pe bokoseka na koyoka bo. The person she met face to face Moto ya liboso akutanaki in the face à direction face. she was running was a madman. Na direction zala kokimela zalaki moto ya libomo So wana. she was face to face with the madman. Azalaki siko face à face na moto ya libomo wana. And the madman looked at her. Pe moto ya libomo wana atali ye. And I believe by the Spirit of God, Pe na ndimi na molimo na nzambe. told her, Ayebisi ye. if you know what is in your inside, Soki oyebi nini yango ezali kati na yo. if you know who you are, Soki oyebi nani yango ozali. you will not be running away from me. Yo kokima ngai te. I'm the one that should be running away from you. Ngai nde sengeli na kima yo. Huh. Huh.
if you know who you really are, soki oyebi nani yango ozali ya if solo, you know what is in your inside, soki oyebi nini yango ozali kati na the yo, life of God is your inside, bomoi na Nzambe kati na yo, walking in the outside, oyo ezali kotalisama na you libanda, will know I'm the one to run away from you, okoyeba ete ngai nde esengeli nakima mosika na not yo, you running away from me. kasi yo te okima ngai. And even now, Atako sikoyo, this foul spirit called coronavirus, esprit mabe ebengami coronavirus, I thank God because we will obey all the precepts of men. totonda Nzambe po tozali kotosa ba We précepte will nyonso obey bato, science, we will not defy science. tokotosa science, tokodefie yango But te, above that, I will say this to you. mais par-dessus yango na You kolobela have no bo, right to live in fear oza na droit te ya kobika the kati na way kobanga, others live in fear. lolenge bato bazali How can kobika you na live kobanga, as if there is no God? lolenge nini yo kobika lokola Is Nzambe azali God te? dead? Est-ce que Nzambe akufi? Has God failed? Est-ce que Nzambe échoué? What happened to his word? eloko nini ekomi na Are liloba na they no ye? more ever true? Est-ce que ezali lisusu ya solo te? How can you live in fear? lolenge nini yo kobika na Cast kobanga, away your fear. benga na kobanga na yo Cast wana, away your fear. benga na kobanga na yo Believe wana, in the word of the living ndima loba God. na Nzambe ya You nguya. can never be a victim. Okoki kozala victime te, You can never be a victim. okoki kozala victime te, Believe that. You can never Ndima ever yango. be a victim. okoki kosuka te kozala victime. I want someone to say hallelujah to nalingi that. moto aloba alleluya na The yango. book of Ezekiel chapter 9 verse 6. Mokanga Ezekiel chapitre 9 verset It 6. says, slay utterly old and young, Abi tuez, détruisez les vieillards et les both jeunes, maids and little children, hommes, les vierges, and women. les enfants et les But femmes. come not near any man upon whom is the mark. Mais n'approchez pas de quiconque aura sur lui la Don't marque. come near any man with the oil. Mais n'approchez pas de quiconque aura You sur can lui begin at my sanctuary. l'huile. Ah bien, commencez par mon sanctuaire. Then they began at the ancient men Alors, ils commencèrent par les anciens which were before their house. qui étaient devant la maison. Kill anyone, Young. Bilenge, old, bampaka, maid, ba little kilibali, children, banamike, women, basi, whatever. nyonso. But you are warned. Kasi ozali averti. Don't come near any man Kopusa na pene te. upon whom is a mark. Ya moto oyo ndanga And ezali you know kolona what ye. Paul said? Pebi nini Paul I azali koloba. bear in my body Je porte sur moi the marks of the Lord Jesus. le I marque du bear Seigneur in my Jésus. body Nazali komema the kati na marks nzoto of na the ngai. Lord Jesus. Oyo I ezali bear in ndanga ya my Yesu. body Nazali kolata the kati na marks ngai. of the Lord Jesus. Oyo I ezali bear in ndanga my na body. Yesu. Kati na nzoto na So ngai. coronavirus Yango na coronavirus. or pantavirus, Ezala to antivirus. whatever they call it, Kombo nyonso bazali kobenga yango. H1N1, SARS, Ezala H1N1. MERS, whatever name they bear, Babengo SARS nyonso bazali kobenga. whether global or local contagion, Ezala contagion globale ou locale. I'm immune Nazali because I have immunisé. appointment with God. Parce que nazali na rendez-vous na Nzambe. Appointment for long life. Ezali rendez-vous avec la longévité. Appointment to see my children's children. Ezali rendez-vous pour na komona ba. I have an appointment with God. Nazali na rendez-vous na The one who Nzambe. saved me in the day that he saved me. Oyo akangola nga mokolo akangola The ngai. one who gave me his word. Oyo apesa nga liloba na ye. With long life I will satisfy Ali you akotondisa ngai na bomo ya and molai. show you my salvation. Pe akotalisa yo oyo ezali For salu na you ye. that you are afraid now, maybe you will survive coronavirus or you will not survive. Mpo na yo ozali kobanga eske na Let me kovivre give na you the word of the korona to Lord. korona te. Napesa liloba na Nzambe. Isaiah chapter 46, Ésaïe chapitre 46. verse 3 and 4. Verset 3 pe verset The 4. book of Isaiah chapter 46, Mokanda ya Ésaïe chapitre verses 46. 3 and 4. Koba na verset 3. Let God be true. Pe verset 4. Alebi He said, écoutez-moi. hearken unto me, O house of Jacob, Maison de Jacob. all the remnant of the house of Israel, Et vous tous, restez who de la maison are born d'Israël. by me from the belly, Vous que j'ai pris à ma which are charge carried from the womb. de votre origine. Verse 4. Que j'ai porté de What votre is God naissance. saying? And even to your Hallelujah. old age, Jusqu'à votre vieillesse. I'm He. Je serai le même. And even to your whole years, Jusqu'à votre vieillesse. when all the hair in your head becomes gray, Avec qui le temps au qui n'a monté comme un pembe. very gray, Et que comme un pembe ya I solo. have made, Abi, je vous I soutiendrai. will bear you, Je l'ai fait. I will carry Je vais you, encore vous porter. and when I need to deliver you, Petango na I osala will mosinga ko deliver sauver bino. you. Na ko sauver yo. brethren, the good news today, Baninga misango malamu lelo Jesus ezali. Christ is our deliverer. Ete Yesu Kristo azali mokangoli There na is a biso. deliverer in Zion. Eza na mokangoli His kati name na is Siona. Jesus. Kombo na ezali His Yesu. name is Jesus. Kombo na ezali Yesu. What is it, the anointing oil? Nini yango ezali kati na mafuta na pakolami. What is it, the anointing oil? Nini yango ezali kati na mafuta na The pakolami. mystery of fan and the fire.
ezali le mystère ya moto, the mystery of the fan and of the fire. ezali mystère ya kombo na moto. The book of Matthew chapter 3, Matthieu chapitre 3 verse 11 to 12. verset 11 pe na 12. I indeed baptize you with water to repentance, Alobi ngai nazali kobatisa but bino he that cometh mpona after me repentance, kasi oyo azali koya is mightier than I, azali na nguya koleka whose ngai, shoes I'm not worthy to bear. oyo nazali ata na digne te mpona He shall fungola baptize basapatu you na with ye. Holy Ghost and with fire, Ya koyeba na kobatisa bino na molimo mosantu whose mpe na moto. fan is in his hand, Alobi il a son vin na la and he main. will thoroughly purge his floor, Alobi aza na kombo na loboko na ye mpe akoyeba and na gather his kokombola wheat into the garner, ndako na mobimba mpe akosangisa but it will burn up the oyo ezali chaff with masango unquenchable kitoko fire. mpe akoyeba na kotumba na moto oyo ezali matiti mabe. So we have in the holy anointed oil Kati na molimo na kati ya huile d'onction the fan toza na kombo and the fire. mpe toza na moto. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. 1 Corinthiens 3 verset 16. Know ye not that ye are the temple of God, Boyebi te ke bozali tempelo na and Nzambe the Spirit of God, the fire of God, dwelleth inside of you? mpe moto molimo santu ezali kati na bino. So even if the coronavirus comes to you, Atako soki coronavirus eyeli yo, Corinthians 3, 1 Corinthians 3:16 is enough for it. 1 Corinthiens 3 verset 16 ekoki mpo na yo. Before coronavirus Avant na miso ya was coronavirus, 1 Corinthians. 1 Corinthiens 1 3 Corinthians is superior 1 Corinthiens 3:16 wana ezali ya to likolo corona. likolo ya coronavirus wana. Shout hallelujah. Hallelujah. Before coronavirus became coronavirus, Yambo ete coronavirus ekoma coronavirus. 1 Corinthians has been 1 Corinthians. 1 Corinthiens ezalaki déjà 1 Corinthiens. So by the law of precedence, Yango na par la loi de la 1 précédence. Corinthians 3:16 is superior to coronavirus. 1 Corinthiens 3 eza likolo ya Know coronavirus. ye not that you are the temple of God, Est-ce que yo yebi te kozali tempelo na and Nzambe? the Spirit of God dwelleth in Pe molimo you? na Nzambe ezali kofanda kati na yo. The fire of God is dwelling inside of Pe you. moto na Nzambe ezali kofanda kati na yo. In 1918, during the Spanish flu, Et puis na année 1800 tango peste espagnole ebandaki wana. there was one man of God, John G. Lake. Ezalaki na mosali moko John Gilek. They told him Bayebisi ye that this virus, ke virus oyo a pandemic, ezali une was pandémie. killing everybody. Ezoboma mutu nyonso. But this great man of God in South Africa, Mais mosali ya Nzambe wana azalaki he sud-africain. told the medical doctors Ayebisi docteur américain that wana. they should bring this, Spanish flu, Bamema ata soyi ya pandémie wana. this Spanish influenza. Ya pandémie wana ya They should peste bring it to espagnole. him. Bamemele yango. He said he was going to prove to them, Bameme échantillon wana ya if he komeka. touches his hand, Soki esimi loboko na it ye. is going to die. Échantillon ekokufa. This man took the Spanish flu, Et puis moto wana ekomema kati held na ye. it in his hand, Échantillon wana ya peste espagnole asimi na loboko. and they were warning him, you are going to die. Pe bazala ko pesa ye avertissement lobi No, ke he ah, said, no, ekokufa. it is a virus that will die. Et puis eza virus wana ekokufa. After he opened his hand, Na sima ko fungola loboko na ye. they took the virus in his hand, Batali virus wana ezalaki na échantillon na loboko na mounted ye. it on the slides, Et puis baki kotala yango na and microscope. under the electron microscope, Pe baki mango na microscope. they were all dead. Pe moni virus kati na échantillon The wana virus ekufi. died Virus ekufi. because Pona you had the fire of God inside oza na of moto ya Nzambe kati na yo. you. Nothing survives fire. Eloko moko te ko survivre liboso ya The moto. fire of God inside of you Moto na Nzambe kati na will yo. consume Ekotumba any virus virus nyonso. in the name of Jesus. Na kombo na In Yesu. case you are in doubt, Okawa ozali 1 kobeta tembe. Corinthians chapter 6, 1 Corinthiens chapitre 6 verse 19 to 20, verset 19 à he 20. said, what? Alabi, ne savez-vous pas Know ye not that your body is a temple of que the votre Holy corps est le Spirit, temple du Saint-Esprit which is in you, qui est en vous, which you have of God, que vous avez reçu de and Dieu you are not your own? et que vous ne vous appartenez For ye point are bought with a price. à vous, car vous aviez été Therefore rachetés glorify God in à your un grand prix. body and in your Glorifiez donc Dieu spirit, dans votre corps et dans votre esprit which are God's. qui appartient à Dieu. Shout hallelujah. Kanga alléluia. Now the question is, how do I apply the anointing Motuna oil? ezali siko lolenge nini nakoyeba na ko appliquer ou Put it on your forehead tiango siko na motuna yo as a mark of exemption from all lokola evil. marque exemption de tout mal. Amen. Amen. Earlier we had read from the book of Ezekiel chapter 9 verse 6. Ndenge totengaki na mokanda ya Hébreu And chapitre God 9. was speaking directly to the angel of death. Pe Nzambe azala ko
kebisa l'ange de la mort. Do not come near any man upon whom is the mark. Albi ko pousse la terre pe na moto oyo. Ézéchiel chapitre 9 verset 6. Revelation chapter 6 verse 6. Pe ozo pe Apocalypse 6 verset 6. You can touch anything, but do not touch Okoki ko anyone simba with moto the nyonso. oil. Kasi yo ko simba te moto oyo azali na mafuta na pa kwa likolo na ye. Psalm 105 verses 13 and 13. Psaume 105 verset 13 à 15. Touch not my anointed. Ne touchez pas mon oint. Do my prophet no Et harm. ne faites pas du mal à mes prophètes. Hallelujah. Alléluia. So you can put on your forehead Okoki ko tia yango na mbunsu the na yo. anointing oil as a mark of Mafuta na pa ko exemption. lokola marque exemption. How do you apply the anointing Lolenge oil? nini ko appliquer l'huile d'onction. You can take a shot of it Okoki ko zonda mo poto for mbela. rooting out every seed of the wicked Pona ko yeba na ko from your déraciner. body. Semence You nyonso can ya take a moyini. shot of the anointing oil. Oyo efanisami kati na nzoto na okoki komela Whatever ndambo. tree my heavenly Father has not Pe planted. nzete nyonso papa na nga kulona te. Matthew chapter 15 verse 13. Matthieu chapitre 3 verset 15. Every plant which my heavenly Father has Verset not 13. planted Nzete nyonso oyo papa na nga shall be rooted out. Every plant, every Plante everything, nyonso, every nzete tree nyonso, eloko my nyonso. heavenly Father has not Oyo planted papa na nga na lola lona te. shall be rooted out. Ekopikolama. The book of Romans chapter 8 verse 11. Romains 8 verset 11. But if the spirit of him that raised up Abi Jesus soki molimo oyo from the esekisa dead, Yesu if that Kristo. spirit dwells in Kati na you, bakufi efandi kati na he yo. that raised up Christ from the dead Oyo esekusa Yesu Kristo shall kati also na quicken your bakufi. mortal body Akoyeba na kopesa makasi by na the nzoto na yo. spirit of him Na nzela molimo that dwelleth in you. oyo ezali kofanda kati na yo. Hallelujah. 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 And we can also anoint our houses. Pe okoki kowandre pe bandako We can na anoint our offices. tokoki kowandre bandako na biso We can ba bureau na anoint, biso. we can anoint the earth Tokoki kowandre le sol to pe cast mabele na out biso. evil, Pona ko bengana mabe. to get us separated unto God, Pona koyeba ko séparer yango pona and to Nzambe. mark out, Te pe ko consacrer to mark yango them pona Nzambe. out Pe ko as démarquer out yango. of bond for the wicked. Pona koyeba na ko préserver yango na Shout mabenga hallelujah. Satana. Hallelujah. So you can anoint your houses, Okoki anoint your kowandre offices, ndako na yo, bureau na yo, anoint the earth, kowandre le sol ya ndako anoint na your yo. nation wherever you are, Kowandre pe kolo ya mboka and place say to ezali. every principality and power, Pe koyebisa ba principauté na ba puissance nyonso. speak to any territorial spirit Koyebisa ba esprit that want territorial to nyonso. welcome coronavirus. Olingi accueillir coronavirus. Declare that Ko Jesus déclarer is Lord ete in that Yesu land. azali Seigneur Cast na out ndako na any ngai. devil. Ko Declare benga na ba that démon that nyonso. land Ko is out déclarer of bond for any devil. ete lopango oyo ezali démarqué We read, contre le diable. we read in the book of Exodus, chapter 30, verse 26 to 29. Tomoni yango na Exode chapitre 13 verset And 30. thou shalt anoint the tabernacle of the congregation Abi, therewith, yo koyeba na kowandre tabernacle. and the ark of the testimony, Epe koyeba arche de témoignage. and the table and all its vessels, Epe na ba ustensile and yango the nyonso. candlestick and its vessels, Chandelier pe na ba cuve. and the altar of incense, Epe hôtel and the du altar parfum. of burnt offering Pe with hôtel all ya its holocauste. vessels, Pe ba vase nyonso. and the liver and its food, Epe na base na yango. and thou shalt sanctify them, Yo ko santisa yango. that they may be most holy. Pe yango ko santisama. Whatsoever toucheth them Nyonso oyo ko simba yango. shall be holy. Eko santisama. Shout hallelujah. Ganga hallelujah. Shout hallelujah. Ganga hallelujah. Shout hallelujah. Ganga hallelujah. So today, Yango na lelo. among other things, Parmi tant d'autres we're choses. going to root out the plague of coronavirus. Tozoyeba na ko pikola oyo ezali mosisa ya We are going to coronavirus. declare that this curse Tozali ko déclarer shall malédiction spread oyo. no further. Yango ekoyeba na ko s'étendre And le we're also site. going to declare Pe to ko déclarer. every life-threatening disease, Nyonso to ezali ko menacer every vie na bato na affliction maladie. in your body Affliction nyonso na nzoto na yo. shall be destroyed Eko bebisama. by the anointing oil. Na nzela ya mafuta ne pakwa. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu. Today, Lelo. someone's health Santa motomoko. shall be fully restored. Ekozala totalement restauré. Today, Lelo. the life of God Vie ya Nzambe. will swallow up whatever is speaking death Ekomela nyonso ezali ko ganga in your kufa. body. Na nzoto na yo. In the name of Jesus. Na kombo na Father, Yesu. we thank you. Papa totondi yo. We praise your holy name. Tokumisi kombo na yo. In Jesus' mighty name. Na kombo na nguya na Yesu. Before we go to the anointed oil, Yambo ete toyeba na koleka na let me say this administration to whoever is watching me right now. nalobela moto nyonso ali kotala ngai lelo. You have not made a covenant with God. Yo oza na alliance na Nzambe te. You are not born again. Nano botama ya sika te. You are not redeemed by the blood of Jesus. Nano sikola mate na I makina na say Yesu. this to you, therefore. Nalobeli yo sikoyo lelo. This is your day. Ezali mokolo na yo. This could be your day. Oyo koki kozala mokolo na yo. If only you are ready to appropriate it. Soki kaka ozali prêt ya kosapproprie na The yango. Lord said to tell you Nzambe bisinga na yebisa yo. that your darkness Ete molili na shall yo. be swallowed up.
ekozala vallée by the sunshine of the day. na oyo ezali Your lumière ya mokolo. darkness, the Ténèbres. looming hopelessness Ténèbres oyo ezali all komemela around désespoir you zingazinga na shall yo be swallowed up ekozala avalé by the limelight of the day. na oyo ezali pole ya In the mokolo mighty name of na Jesus. kombo na nguya na Yesu You have Kristo. dwelt too long in the dark place. Yo oumeli mpe mingi na molili. Right now, the light of heaven is shattering the hold Siko of pole darkness kauta na lolo ezali kopanza molili upon your wana life. ya vi na They yo. have hidden your glory for too long. Yango ebomba nkembo na But yo right bambule now, lele. you are stepping into the limelight of the Sikoyo day. yo ozali kokota kati na pole ya I'm mokolo na glad to yo. announce to you your day has Pe broken. nazana esengo ete I'm mokolo glad to na announce to ebelemi. you your darkness is gone. Nazana esengo koyebisa tike pole I'm na yo glad to ebelemi announce to pe you your molili help has epanzani. come. Na yo zana esengo I'm koyebisa glad to lisingi na announce to you ye. that your day of mourning is over. Nazana esengo kolebele ete mikolo I'm kolela glad to na yo announce pe to na you that matanga your esili. joy has come. Pe sengo kolebele ete Your esengo na yo hopelessness has eye. disappeared. Désespoir na yo Your elimo. help has come. Elisungi na yo Your eye. God has come. Nzambe na yo Your aye. miracle is delivered. Miracle na yo epesa In the na name yo. of Na Jesus. kombo na Lift Yesu. up your right hand and say, Jesus, Dombala loboko na mobile pe loba nkolo I Yesu. confess you today Na confesse yo lelo. as the Lord of my life Lokola Seigneur ya and vida my ngai. portion forever. Epe eteni na nga to pe Forgive partage my na nga pour sins. toujours. Pe limbisa masumu And na write ngai. my name Pe koma kombo na in your ngai. book of life. Na buku na bomo. Thank you for saving me. Merci pour te bikisi ngai. In Jesus' mighty Na name. kombo na nguya na Yesu. Amen. Amen. Right now, therefore, Sikoyo na kombo na Yesu. take a little of the holy oil of the anointing. Zwa ndambo ya mafuta You ya can lift pakwa. up your bottle, Okoki kotombola and in the name of molangi na yo pe Jesus, na kombo na Yesu. I declare this, therefore, Pe na déclarer yango the sikoyo. content of these bottles, Contenu ya huile oyo. the holy anointing oil, Ekomi huile d'onction in sainte. the name of God the Father, Pe na kombo na Nzambe the tata. Son, Le Fils. and the Holy Spirit. Pe le Saint-Esprit. I declare Pe na déclarer. this, Pe oyo. the fire Le feu of the Holy Ghost. du Saint-Esprit. I declare this, Na déclarer. the fire of God, Le feu de Dieu. to consume Pour consumer every work of evil. toute œuvre du mal. Whatsoever tree my heavenly Father has not planted Pe toute plante que mon Père n'a pas shall plantée be destroyed. sera In the détruite. name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Thank you, mighty Father. Merci Dieu Tout-Puissant. Blessed be your holy Que name. ton nom soit béni. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Take a little in your hand, Zwa ndamu na loboko na yo. anoint yourself, Pe osewendre yo moko. and make declarations Pe osali déclaration. over your health, over your Pour la life. santé na yo. Pour Over la your vie na yo. family. Pour la libote na yo. Declare you are exempted. Déclarer que vous allez exempter. I am exempted Nazali exempté. from every affliction. De toute affliction. I'm exempted Nazali exempté. from every pandemic. De toute pandémie. I'm exempted Nazali exempté. from every plague. De tout fléau. I'm exempted Nazali exempté. from every destruction. De toute destruction. I'm exempted Nazali exempté. from every pestilence. De tout peste. I'm De exempted toute contingence, je suis from exempté. every fear. De toute peur. In the name of Na Jesus, kombo na Yesu. I am exempted. Nazali exempté. I carry the mark of exemption upon me right Nazo now. porter la marque d'exemption du colonel Disaster will not locate me. Désastre que localisé ngaité. Affliction will not locate me. Affliction que localisé ngaité. Disease and infirmity will not locate me. Ba maladie peut infirmité que localisé In the ngaité. name of Na Jesus. kombo na Yesu. And right now, Pe sikoyo. I proclaim Na proclamer. I am sealed by the seal of the Holy Nazali Ghost. scellé par le sceau du I am Saint-Esprit. sealed by the seal of the Holy Naza Ghost. scellé par le sceau du Declare I am Saint-Esprit. sealed by the seal of the Déclaré Holy naza Ghost. scellé par le sceau du In the Saint-Esprit. name of Jesus. Na kombo na Yesu. Thank you, mighty Father. Merci Dieu Tout-Puissant. In Jesus' precious Au name. nom précieux de Jésus. Take a measure Zwandambo, and drink it. pemela yango. Amen. Amen. Put a little in your cover Pe zwandambo tiango na and kapison. drink it. Pemela yango. And make declarations. Pe sala déclaration. In the name of Na Jesus. kombo na Yesu. Whatever my heavenly Father has not planted, Pe nyonso o papa na nga na lola in alona my te. body is Na rooted nzoto na out. ngai ezali déraciné. right now, anything my Sikoyo. heavenly Father has not planted Nyonso o papa na nga na lola alona te. is consumed with Eza fire. consumé par le feu. Every disease, Maladie nyonso. generational Ezala générationnel. or incidental, Que peut ezala every accidentel. disease, Maladie nyonso. ancient Ezala or ancien. modern, Que peut ezala every moderne. disease, every Maladie nyonso. affliction Affliction nyonso. is rooted out of my body. Eza déraciné na nzoto In na the ngai. name of Jesus. Na kombo na Yesu. Every disease needing Maladie medical nyonso ezala intervention, médical ezosenga intervention I come médicale. against you by the power of the Na Holy kelemele Ghost. yango na nguya mwalimu And I mosantu. declare I'm healed. Pe na déclaré na Right bikisami. now, the healing virtue is flowing. Siko la vertu guérissante Right now, ezokule. the power of God is Siko flowing. nguya na nzambe ezali Right kokule. now, the virtue of God is flowing. La vertu guérissante de Dieu est en Right train now, de the couler. life of God is flowing. Maintenant la vie de Dieu est en train de Maria couler. says, Ozella
Zela Boje Le Kuzwa. roboko sitalabako Makare Bozeda Bojezo Mega Zana bandelia Bodea. shalabande I got the kata. life of Oh, God in nazana me. bomo ina nzambe I kati na got ngai. the life of God Nazana bomo ina in me. nzambe kati na I ngai. got the spirit of the Son Nazana of molimo ya mwana God. na nzambe I got the life kati na of ngai. God Nazana in bomo ina me. nzambe kati I na ngai. got the life of Nazana bomo God ina in nzambe me. kati na ngai. I got the life of Nazana God bomo ya in nzambe me. kati na ngai. I got the spirit of the Naza Son na of molimo ya mwana na God. I nzambe got the life of kati na ngai. God in me. Nazana bomo ya I nzambe got kati the na ngai. life of God in Nazana bomo me. ya nzambe kati na I ngai. got the life of God in Nazana bomo ya me. nzambe kati na I ngai. got the spirit of the Son of Nazana bomo ya mwana God. na nzambe I kati na got the ngai. life of God in Nazana bomo me. ya nzambe I kati got na ngai. life like a river. Eza bomo ilokole Life bale. like a river. Bomo I got ilokole bale. life like a river La vie in comme my un fleuve soul. dans I mon âme. got a life like J'ai a la vie comme un river. fleuve. Life like La a vie river. comme I un got fleuve. life J'ai la like a vie comme un river fleuve in my soul. dans mon âme. I got a life J'ai like a river. la vie comme un life fleuve. like a river. La vie comme I un got fleuve. life like J'ai la a vie comme un river fleuve in my soul. dans mon âme. I got a life J'ai la vie like a river. comme un fleuve. Life like a river. La vie comme un fleuve. I got life J'ai la vie like a river comme un in fleuve my soul. dans mon âme. Thank you, Jesus. Merci Jésus. We praise your holy name. Tokomisi kombo na yo. Thank you for your life flowing inside Merci of us. pour te bomo na ezali kokule kati na In you biso. we live. Kati na yo tozali kobika. In you we move. Kati na yo tozali kotambola. In you we have our being. Kati na yo tozali kozwa We bomoto na praise biso. your glorious name. Tokomisi kombo na yo nkembo. Because from shore to shore, Upote avec from sûreté sea to sea, et de mer en mer. the earth, La terre all of the earth, et toute la shall terre. proclaim your majesty. Ekoyeba kotatola In the majesté na name yo. of Jesus. Na kombo na We Yesu. pray for this nation Tobondeli pour nekolo that your oyo. power be made known. Ete nguya na yo We pray talisama. for this nation Tobondeli pour that nekolo your oyo. peace Ete kimia na yo. that passes human understanding Oyo ezali kodépasser be toute established compréhension humaine. Ezali établi in all of its borders. dans toutes les We frontières. pray for those in authority Tobondeli pour ne bao that the bazali. wisdom of God Batombami kati na to nkumu. establish their throne and Tosengi dominion ete sagesse na be établir given to domination na them bango. in the Epesa mighty na name bango. of Jesus. Na kombo na Yesu Father, in Kristo. your name, Papa na kombo na we yo. invoke your authority Tozali ko invoquer autorité na yo. over the airspace, Na espace aérien. over the landmass Ezala na espace of this terrestre. nation. Ya mboka oyo. Jesus, Yesu. be glorified. Ozala glorifié. Jesus, Yesu. be exalted. Ozala exalté. Jesus, Yesu. be magnified. Ozala We magnifié. praise your majesty. Tokumisi majesté And na we yo. praise your holy name. Pe tokumisi kombo na In Yesu. Jesus' precious Na name. kombo na nguya na Yesu. Amen. and Amen. Amen. Pe amen. Amen. and Amen. Amen. Pe amen. Someone shout amen. Moto moko ganga amen. So please, I will say this to Yango na you. kolebele mina boye. Watch out from this medium Pe boye mana kotala chaîne oyo for further information. pour plus d'informations. But it suffice us to say to you, Kasi bondi manele bese mina boye. our midweek service will still hold. Et te culte na biso ya mercredi ko And our salema. Sunday service will hold. Pe culte na biso dimanche ko To salema. the glory of God our Father. Pona nkembo nzambe papa na The Church biso. of Jesus Christ is on holiday. Église ya nzambe eza na congé te. Jesus is seated on the throne. Yesu afani na ngwende na He ye. that keepeth Israel, O azali ko batela he doesn't Israel. slumber, Ye azali kolala and he te. doesn't sleep. Pe azali ko nimba te. So while we are waiting, Apo wana tozali ko zela. look up. Telema. Your salvation is near. Salut na yo ezali Don't proche. you ever be down. Pe yo komi kitisa te. Don't you ever be hopeless. Ozala jamais désespéré. Your help is on the way. Lisungi na yo eza na Your nzela. salvation is on the way. Salut na yo ezali na And even nzela. this Pe ata kosikoyo. shall be to the glory of God. Ekosuka na At nkembo the na end of nzambe. all this, Pe na suka mokolo you are nyonso. going up. Yo okomata You are likolo. going forth. Yo ozokende You are liboso. growing up Pe yo ozali kokola according to the word of the Lord. selon la parole du Seigneur. Congratulations. Félicitations. Amen. and Amen. Amen. Et Can we amen. share the goodness Que together? partager le bonheur à l'unisson. Surely, Oui. because Le goodness bonheur and et la mercy grâce shall nous follow us accompagneront all tous the les days jours de of notre our vie lives, and we et nous shall dwell in the habiterons dans la house maison of de the Lord l'Éternel forever pour and toujours. ever. Amen. Amen et It amen. is my year of C'est breaking mon année de limits. briser les limites. C'est aussi mon partage en Therefore, Christ. what Ce eyes que have les not yeux n'ont seen point or vu, ni ears les oreilles heard entendues shall sera be your ton experience expérience durant all cette through the année year 2020. 2020. Ce sera aussi ton partage. Congratulations. Félicitations. Amen. Amen and et amen. amen.
Dio manna tutengira come, tutengira come, ni mani taura kusema.